topesa nzambe merci pour l'ambassade de sa grâce tokóma lelo na jour asuka mosala na biso nani alie te na ntongo alenga yebo mpo na respect kaka ya service nani alie te obeti yo beti odie ete kasi eza jour asuka soki lobi tozwaki repo tolie soki lelo po tolia po tisa tosisa mosala poko te yo bosanaki yo beti nango itabeti match aza te apambola Amen. mosala eza mosala mo monene mosala oyo nalobaki très bien eza mpe mosala oyo efungolaka bia bato eza mpe mosala oyo ebomisaka bato c'est-à-dire après bamosala boye malgré la loi oye bobunda contre loi ya famille oyo ekomplikaka bato ntango otelemi otushe yango bakuti ke 1 oza no mwana nzambe te 2 spirituellement oza vide wana force moko te ya koresiste yango 3 bango eza hotel moko ya famille nde elandaka bato esalaka sacrifice yo oza na hotel moko otelemisi te bato mingi bakufaka nsima mosala asutuki boye kaka basemene oyo ezobanda boye motu mpasi akei mpo nini ayebaki te ke atumboli banzoto c'est pour cela ezalaka mosala moko fo bato baluka prendre conscience bacomprendre tomi tosala nini ya risque otia vino en danger te so ozocomprendre ya risque otia vino en danger te so ozolanda très bien lelo eza mokolo ya suka eza mokolo ya bénédiction naza sur nabona mosala oyo namoni makambo nzambe asali eloko ekamwisinga bazoloba bato batémoigne tazoyeba te koma kotémoigne nzambe nzambe batémoignaka ye na moment asaleli eloko ozwi réponse wana koluka solution fo ya kotémoigne ye omemi na ofanda témoignage nzambe batémoignaka ye ya mibale après avoir kosala prière kosenga ye lipa na libala yo ozwi offrande ya remerciement opesi mpona kotalisa déjà témoignage que je crois en toi de yo moto kokosala bible ezoloba ne vous inquiétez donc de rien mais en toute chose faites connaître vos besoins à Dieu. Faites connaître vos besoins à Dieu par des prières et des supplications avec des actions de grâce. Tango osambeli oyebisi nzambe pesanga libala osilisi kosenga pesanga libala bandi kosiplie ye yo moto osalaki nga mwasi yo moto osalaki nga mobali nazwa misala nabota ntango osilisi kosiplie wana ozwi offrande osali nde bisika baesheke bapriere ya bato ebele eza yango ete so comprendre. Amen. Nde bisika esheke ya bapriere ya bato ebele eza yango wana eshapa bato ebele eshapa baeglise ebele ayebi te ke ntango atelemi asadrese na nzambe il faut sacrifice ezala likolo ya hotel na yo nde nzambe azoloba bozosenga mabe yango moye bozwa tozoclotire mosala naza na mposa bapesa biso nzembo moko adoration nalingi to adore nzambe bapesa biso nzembo moko adoration na olakisi osiko comment il faut adorer pesa biso nzembo pesa biso nzembo. Matthieu chapitre 2 du 1er au 2e sauter tout tangi na 11e. Jésus est né à Bethléem en Judée au temps de roi Hérode. Voici des mages d'Orient arrivèrent à Jérusalem. Et dirent où est le roi des Juifs qui vient de naître.
baye bazotuna wapi mukonza bayuda oyo awuti kobotama. Car nous avons vu son étoile en Orient Ote tomoni minzoto na ye à partir esika biso tozalaki. et nous sommes venus pour l'adorer. Toye po toyeba na koadore ye. Bamage baza bayuda te. Baza bato tokokoloba banation, c'est-à-dire bapayen. Peut-être solanda très bien. Amen. Mais bazoloba biso tomoni étoile ya roi des juifs abotami. Lokola za mokonzi toye po to adore. Verset 11. Ils entrèrent dans la maison Tango bakomi bisika mwana ngo azalaki abotami bakoti na kati ya ndako wana. vers le petit enfant Bamoni mwana ya bébé oyo abotami. avec Marie. Baza na mama na ye Marie. Sa mère se prosternèrent et l'adorèrent. Baye bangumameli ye pe bayebi na ko adore ye. Ils ouvrirent ensuite leur trésor Après bafongoli trésor na bango, bafongoli ba poche, bafongoli ba sac na bango, et lui offrirent en présent bapesi ye De mabonza. Moko apesi ya or, de l'encens bapesi l'encens, et de la myrrhe. bapesi mire. Tango bakomi place mwana ngo azalaki, baye po ba adore ye, po basala adoration, bayembi, bafukameli ye, bazwi babimisi baofandi na bango bapesi. Mosala ezosila. Mais mosala fo ezala na caractère moko spirituel oyo bénéficie na. Naza na posa moto moko na motema na yo po adore Nzambe, otala valeur ya Nzambe. Toyembi d'accord, mozozo siko ofandi mpona koadore Nzambe. Kotalisa reconnaissance ke yenga omoni tozala nazozelaka eyakata makambo. Mais nakoki koexprime ngo mpe kaka na adoration na minute oyo ke Nzambe voilà ce que je t'offre nazopesa offrande oyo na compte adoration na façon nga na kontelaka yo na façon nazotielika mpa na yo adoration na nga atongo ya lelo nazotalisa reconnaissance. Si je vis c'est toi soki naza na bomoi soki nazokomprendre makambo eza yo na ntongo ya lelo offrande na nga yango ozozwa offrande moko ozosimba na maboko ozoyebisa nango Nzambe maloba naza koexprime oyo eza expression motema na ngai offrande na ngai nasimbi yango. Est-ce que tokoki kosala priere biso nyonso simba offrande moko yebisa Nzambe maloba talisa ye reconnaissance talisa qu'il fait tout pour toi. Ndenge nazobelela awa nazobelela nde mpa na yo tosambeli na kombo na Yesu Kristo. Oza Nzambe monene, oza Nzambe alola mosusu aza te mpe akotikala kozala te. Mosungi na kokamwa mokonzi monene aza na bomoi. Nzambe alola Yesu Kristo de Nazareth. Nzambe monene Nkolo Yesu, naza kobelela yo kati na vie na ngai ntango nyonso. Oza koyoka ngai, oza koyanolela ngai, obongisa mbolamu mpona vie na ngai. Naza koadore lelo na offrande na ngai, naza kokumi so ce matin. Offrande na ngai oyo Nkolo Yesu Kristo etalisa Nkolo Yesu Kristo olingo na ngai mpa na yo Seigneur. Nakumameli yo kati na ntongo ya lelo Nkolo Yesu, oyo oza Nzambe kati na masango na Yesu. Nzambe amonaki eza motema na yo nde ozondima ogumamela ye na kombo na Yesu Kristo bongo. Amen. Pusana na offrande ya kotia. Pusana ya kotia na pani. Pusana ya kotia offrande na yo adoration. Ede bato nyonso atambola na panier. Nkolo Yesu apambola bino. Malgré la loi, j'entrerai. Malgré la loi, j'entrerai. C'est-à-dire, ata mobeko ezali, ngai faut na longa. Ngai faut na traverser. C'est-à-dire, obstacle nyonso kozala chama, ata batiaki yango, wana eza bata mokili nde batie.
mais ngana nzambe na ko traverser ngana nzambe na ko sanini na ko longa azonga to se comprendre bien aimé lisolo tozo betawa eza masekite vie ya bato nyonso ozomona eza concours ya baloi ya famille otobimeli lelo nyonso ozomona oyo mpo oyebaki te kozotambola na mobeko moko kati na yo yango moto ekomplike yo ekomplike nyonso ndenge toza boye toza reflet toza image ya mibeko ya famille nde toza boye obimeli na tribu nini obimeli na bapapa nini obimeli na mama nini obimeli na famille nini nde problème ya mokili mobimba ndenge ozomona ata okoki kosepela na bamindele osepeli na bango mpo bato na bango bazwi conscience babongisi mwa mboka mpo baliaka bien bavivaka bien me na koyebisa yo ata bazovivre bien nalakisa mpe baproblème bango bazalaka nango babalaka te bamindele ozomona bango wana baza bandumba ntango mosusu boyebi te na mpe soki adefo moko kobanda bakoko na bango mindele babalaka te. Quand je dis ça, il y a des gens qui sont obala te, mais bozaka libala yaka tofana. Si on boti mo si bana ti bo komi boy, obala yete, bozo ke ndeli felo. Mindele pona bango sepeli na mwasi, bolobani bino mibale, bokena komi, bo signer mukanda, balobi ngo libala. Mais Bible lobi ni pona libala. Bible lobi pozo mwana mwasi abatu, il faut ba parents ya mwana mwasi basani. Ba obligé yo futa dot opese loko songolo mais pona bango ezalaka te pona bango ezobima neti violation moko droit de l'homme c'est ça non soko talango ndi eza violation droit de l'homme non comment faut bo imposer nga poto ngane ya ndimi esa ndimi to ndimi te wa ndimi nga pela ndimi soko bozo imposer biso kaka ndeni photo pese loko mo ndi eza violation ya droit de l'homme oui ou non soko panda bango libala ezalaka te. Mais pendant bango eza bayokani ka mwasi na mobali bakena commune ba signer bazoyebisa kutu ta musu ba parents oyebisa oui je me suis marié hier avec Horizon. Oui, ça s'est bien passé. Oh, passe-moi Horizon. Va passer par Horizon. Bonjour maman, ça va? Avec Karine. Avec la maman, moi c'est Karine. Oui, bonjour Karine. On dit camarade nae. On dit master nae. Pas impoli. Attends, si on respect pas la bango, les arrêter. On se dit là, tata mukolo. Comment est Victor? Mon coup tout le monde a 15 ans avec Victor. Victor. Bon, ils ont né bango sur le bas, nénéni. C'est-à-dire batu nyonso baza na makambu oyebimi à partir ya ba famille babotameli. Selon ba kutimi na bango bazalelaka bongo. Bomata bokite ke salema bongo. Nde problème yanga na yo. Omani de foko ko solo fandi ozotala ndaku na yo. Ozotala famille na yo. Ozotala bana na yo nde bazokolela. Ozoyoka mawa. Mozoyoka mawa yebite yo mto transmettre bango viwana. Oyo baza eza yo. Lokola ba parents no be basala ke loko te pona koluka solution nango. Yo pe o hérité yango, yo po pesi bango. Ndengo za komi kuta incapable ya kosunga baboti no malike bakoli. Bana no pe bakoya kozala incapable bazanga kosunga yo, bakokunda yo na bata quartier. Po yebaki makambo te. Po yebaki te ke ça ila kande boy. Mais dans un mutu moko ce matin. Yo muto ye na tongwa lelo oza muto esengo po oza capable sikoyo osangisa bana oyebisaka bango boya to sambela boya to lukanzamba po sinote nga mutu na boti bino mais boya bakela ba génération ne bokotikala boza na problème o biso pe tozaki nango nde papa malamu papa ni na sa fandao ayebisa bana na ye ndenge mosomona nga na sala inceste papa ni na sa salango nyanga basomo na ngawa nazaki muyibi na village nazoyiba bantababa papa ni asasa lango si abombela bisoti abetaka lisolo te mais bando yo ese bakoko yebake baobima na makila papa muyibi bakoko yebango soko kutani na révélation te okoyeba makambo ni epesaka na famille na bino okoyeba te moko surtout kozokende ozokuta mire moko ezobloke passage eza te Bayuda peut pas coûter les macames. Mais pas comprendre que malgré la loi, il faut tout ça.
tokota malgré mobeko ezali photo to traverser. Vi balukelaka ngo solution. Alléluia. Bana balukelaka bango solution. Famille balukelaka bango solution. Et la solution c'est Jésus-Christ. Amen. Soki olingi na yo kosambela te, ozomona makambo nzambe neti pamba, okokufa na pasi. Bozwaka bandako na bato nyonso ya misala bapesaka bino baterrain ya yo esuka wapi? Baninga batonga te batonga te. Mpona nini moninga no toka zoyebi biso toke te topesaka mbongo ya moke bapesa biso baterrain ya nga alinga bakote wana te depo olinga bakote wana te totikala kozwa esika mosusu baninga bazwa lelo koma oleka olobi soki nayokaka horizon ntanga alobaka nde place oyo mpe nga na ndako me okoyoka ndenge nini mpo ozalaki amvu te bino bosimbaka biloko ya mokili te bino bobongaka te moto aza na vie ya malamu eza moto azofutela chambre salon na bana 7 bana balalaka na salon balataka wapi na chambre papa ozomona te nyonso balozala kaka papa excuse ata alobi excuse malédiction elongwe asi amoni ata alobi excuse nde malédiction elongwe asa yo amoni mpe na bana bazoyoka ere moko makambo nyonso eleka na chambre. Pourquoi il faut te vivre boye? Pourquoi il faut vivre ezala boye? Eza makambo mutu soka mitali ya pretonga lelo amiyoki mawa alobi nga fona luka nzambe. Bible soloba oyoka mawa ya pasi na bino, c'est-à-dire otali ndenge ozoyoka pasi olobi na miyokela mawa nasani naluka Yesu asa nini asunga nga okoko mitika te condition ezalaka ndenge ezozala boye sokende ka bo Amen. mutu amiyokelaka siko mawa nde apres azwaka conscience paluka solution. Merci. Papa tangelanga Luc chapitre 24 verset 33e nakokende musika te lelo toosolola nde kana obeta masolo boyi nde nazofaire comprendre yo po comprendre tobimi na bafamille balu ezali bamisu babimeli ya bayanzi ya bangolo kwa babimeli na famille bayanzi kitu nyepezaka soki atotia mutu makasi boye okimi yango oboyi yango boye me yeba kitu na butu ezali. Amen. Kitu na butu ezali nga moko naza na experience nga abali mwasi na ngai na bandolo otaye kaka ndoto liboso na loti nakangi ye na mobali nasutiki na kati ya pongi 3 heures natale boye alali na mwana nga liboso wana mwana liboso auti obota ya bebe natali ye ngabi nzambe nini faso nga nakolela na kiyangi peti oyo akoyiba nga te bolandi bien te peti oyo akodrible nga te nga nde soki na drible na bafaso nyonso akompane te eza nini nzambe. Deuxième ndoto nakangie na mbali, troisième ndoto aza na mutu nakangie na mbali nayebisi mpe ye moko nazokanga kango na mbali nayebika nzambe yaka koloba mpe na bandoto naokomprendre ngo te pourquoi eza kose répéter. Bible alobi soki roi Pharaon amoni ndoto ese répéter seke eza bongo mpe ekowumela te mpe esa nini ekokisama. Eloko oyo eza ya solo namoni ndeti nangi natia esiko mal à l'aise même ye moko amoni yango ekomi problème nasambela nayebisi nzambe ngai obengi nga mpona te ya bato tika osote nga makasi bongo sola na nga lokola mwana moke na comprendre yango clair sola na nga lokola mwana moke po oyo nga na kozwa lelo nde yango na koteya bato lobi yebisanga ngo pete nzambe ezoleka flou po soki nalandeli ndenge nazotya bato basurveye na ndako ndenge na biminaki mosala aobima te eza nini akendaka soki aki owenza koti na mwa porte moko asali betise asilisi abimi solola na ngai 4e ndoto na 5e ndoto 4e ndoto nazolota nini nakiti na yolo médical nabina kota construction nabima Sainte Marie Goreti nabima cité kauka nakota matonge mposa nanga ezalaki objectif matonge ntango nakoti kaka construction nakomi pa bapartout na mbosani elonga moto nakutana na ye pasta ndenge nini topesani mbote ngabi bien oke
na pesi chemin on a okende abi oh yo ebite ke pas moi sinon kuna bazana fête na fête oh mariage ya kuna ni mariage ndenge nga tiki mama esa na ndako mayebisinga te abi mariage za kuna ngabi ambo abi yo okende kaka bongo mona aleki na yalo bia yo okende ka omona na koma na venir longo boy na tala kuna mandalala ya fête na bi makambo wa yebisinga za ya solo na pusani batu batondi na porte ba osepela libala tiko batu batondi na porte pasi pomona nani abali kita libala ka position nga pena ka obale wana na coutumier ne pe place bacheli et yeko sala que na forcer pona lukana mona nani yango abali na bifongola ndambu boy na tala na kita libala mwasi nanga na mobali mususu nagangi mama esaka komi andenge nini nadala biloko libala boye na sama kolo ba papa mwasi nanga batie banzunga ma famille donc bapesi dot ngabi makambo nzoka ne famille bayebi yango na panzi batu na koti na yeti pa papa bokilo na kange na nzoto papa bokilo makambo nga na zolela nzoka ne bilo bayebi ndenge nini komi nga na balaki ndenge komi subi no balisa ye pa na osutuka na ndoto ya kolala boye na zoka na litoyi nanga moyanzi libala botu ezali soki ekweyi te epanza oyo ya nzambe nabi merci seigneur nabali ye na 2008 mwana botami na 2009 nde naozwa ndoto wana na bebe na kati ya ndako 5e ndoto ndenge moko donc nzambe aconfirme nga ke likambo ake kolingana mobali te mais spirituellement engagement moko spirituel ezali nde depuis 2009 na bandi koyeba na sikoyo na pasteur François Mutombo mpona koluka kolanda bitumba wana esila ezala te mpo soki ezali ekedomine bino soki ezali ekesalake boyokanaka te mpo oyo eza spirituel nde dominaka oyo eza physique oyo eza ekobatama nde peut-être ozawa kamoso na obeta lisolo lobi nga kutu te omuyenzi te oza muyenzi to oza muyenzi te ekomi ya kanda oza muyenzi to oza muyenzi te tala mpe na tribu na bino na bafamille na bino esalamaka ndenge nini biloko wana eza mibeko eza vote spirituellement na mokili satana kota ezolanda bato nde bebisi biloko nyonso bavi na biso nde bebisa bambongo yo lotaka bandoto ya bambongo obosani yo lotaka bandoto ya makambo minene mais pourquoi ezokokisama te po ya bino mobeko eboya ya bino mobeko elobaki ya bino bozala bato pamba ya bino famille omona bato babongaka tozosolola nazoteya mpe nazosisama teya ya bino famille natuni babongaka ya bino famille bakufelaka ndeni papa kuluta akufaka ndeni bongo papa leka yo kufa ndeni bongo papa na bino akufi ndeni bato babalaka na bafamille na bino basuki na ndenge nini bato babalaka na bafamille basuka ndenge nini mais ntango azwaka libala wana esandimaka ke yosukele boye négatif oza moboti awa sala entretien na bana na yo solola na bana yebisa bango makambo ya famille fongola motema ata oza ndoki zala ndoki ya gentil zala ndoki ya motema malamu nalobi zala ndoki ya motema malamu ofandisi mpe na bana oyebisi bango na misala oyo nasalaka bokobonga te nabebisa nyonso boza bana na nga bobomba nga bosunga nga na priere natika mondo oyo me bino bokende obunda nabebisa boye bana bayebake na nyonso avi papa asalibisa biso abe abebisa soki tokotelema to priere te seke moye mpe tobonga eza te kotika bana te kidiba bayebi te nini eleka na famille bayebi te makambo nini esalema yo oyebi makambo esalema na village oyebi koko abota papa na bino makambo asala azalaka ngando te akotaka na sama azalaka ngubu te alimwaka so babeti basasa sai nini alimwe nde koko na bino Philippe akomaka lion soki akoti na kati ya zamba invoke banyama bani opusa na pembeni na ye tia koboma bango facilement biloko nyonso ayebi te avotaki lwa moko ezokanga bato nyonso kobima na nsima na ye
Batu nyonso bazobotama. Nenga bota bino 15. Papa boti biso 15 ta, mazali na basebele. Nenga bota bino 15. Bana 15 nyonso pe baboti 55 enfants. Vous comprenez ngote hein? Bano pe 55 baboti 305 enfants. Mais mutoka botaka 15. Makambo ya sala. Ndezo pese likolo batu nyonso wano bazokende ba lignée de ba lignée de ba lignée. Nde bazomela pema. Nde makambo tozana ngo. Congolais qui tata na poto passeport ne ba ko contrôler koleka ya batu nyonso. Bazo contrôler passeport ne koleka batu ceux qui congolais. Mettez-vous d'abord à côté. Batu nyonso bazo leka hier à côté. Basala nini. Problème spirituel mboka nini. Na bito somme tuanzo comprendre. Amen. Oye koma maka spirituellement ndewe esala makana via batu. Ndewe to solo lawa ato talingai. Et comment manini chez vous? Pana bino baloba nini? Baloba nini? Baloba nini? Kotambola pamba ka boye te. Poko sutuka. Soki esake batu fo bakufaka. Ozo kota na liste batu bakufaka. Papa yemoko azozo ndako onatra. Aboti biso na nte. Aresi ko ndako onatra. Mais biso nyonso atikali ko bota biso na simoy. Comment ata mutu moko ko somba ndako te? Biso toza ebele toleki na ebele. Yazaki yemoko azunda konatra. Mais biso no soto tirel pukata muto osoma voiture azate. Pukata muto obonga zate. Biso no soto kanga makana na lupango wana. Ato bimi suka wapi. Ato mekyo kende. Bo mona yimi ko makambe fongami. Okyo meki suka sani. Tuko tozonga kapona nini? Lupango wana za nini pona biso nyonso? Lupango eza hotelite. Hôtel ndeti ya kindumba te hein? Hôtel c'est-à-dire ndako nganga te. Na bito so bona na tebe. Lopango eza ndako nganga te. Lopango. Soko longwe mikolo wana na lopango wana. Place ko kende. Okuti makambo zo réussir. Mais tango bako bendo ka singa yo. Zongao. Tango zonga na lopango wana makambo so ko te sa nini? Même ba fero ba no sa libanda na ba boutique osaki nango. Lokolo so zonga na kasa hôtel na bino lopango. Makambo so be bakate sa nini? Nde papo nde mamoy. Mais si on m'a Nzambe alingité, si on est muta osinga yo. Autour de la prophète moka tellement loba, yona nzoma na basala bino boy, vraie prophétie ngona opesa bino na tongo. Amen. Na yebi makamba bina bino teme na lobi yango nyos. Amen. Te ba misu bazao, akoma nga mikolo ba beli ba maladie nkira, ba maladie ebomaka. Oye zanga ka solution. Ba diabète bandaka bango. Hein? Ba diabète bandaka bango, ba cancer landaka bango, ba maladie moko ebomaka kaka. Na bito so bona na tebe. Ba kobela ba tension moko aiguë. Ozo sentir que so à côté hôpital. Après la muka koma kaka. Comment ce que ba tuba komika ba âge moko ba koma kobela makasi. Net peut-être Nzamba linga kilelo yo comme na solo boy. Est-ce que cette maladie ozo zela l'année prochaine? Et cette maladie ozo zelo dans 5 ans, les autres tambola, au église, mais dans 5 ans ko poler la ba mona katsanda. Comment polo zo bimisana solo ko pola. Bana no soko pouvoir comme sokola yo. Pourquoi zo lokabana na sanso? Vraiment. Mais mission de bana sokola ba para. Jamais. Bana ba mona bulumba ba para. Pourquoi fait comme là bongo? Makamunini biso to sala. Problème ngo na mema eza nini? Papa tanga to si sakaka. Luc 24. Luc chapitre 24 au bandi na verset 33 tuzoki. To si sakaka matin. Alors le baba te meza te. Chapitre 24 à partir de 23. Amen. Et n'ayant pas trouvé son corps. Luc chapitre 24. Ce qu'on a dit sur Bébé Sénat Maté, au bandit dans verset 33. S'élevant en l'air. S'élevant en l'air même. A Télémi, dans le moment où ils retournèrent à Jérusalem. Bazongi bangonyo sur la Jérusalem. Ils trouvèrent les 11. Les 11. Aki akuti, bakuti, ba 11. Qui dit les 11, c'est-à-dire les 11 apôtres. Awa Jida Sakoufi, c'est que 11 batikalaki. Netango bakei bakuti les 11. Et ceux qui étaient avec eux ensemble. Naba oyo basalaki na bango elongo, bakuti bango nyonso basangani. Et disant, Mouto aye kokuta bango wana eza Jésus. Na bito so landa très bien. Aye kokuta bango les 11 na batulo bazaki na bango baza ensemble, toke?
et disant, nde azoloba boye le Seigneur est réellement ressuscité. bazoloyebisa ke nkolo asekwi mpenza Et il est apparu à Simon. mpe amonanaki na simon badisiple baloba bongo toke papa Et ils racontèrent ce qui leur était arrivé en chemin. babandi kobeta lisolo na makambo ekomelaki bango na nzela Et comment il l'avait reconnu au moment où il rompit. ndenge nini bayebaki na korekonetre nkolo yesu na moma oyo ayebaki na kobuka lipa c'est-à-dire même mpo barekonetre yesu ezalaki na baeloko moko makambo oyo asalaka mpo basala nini barekonetre ye meme biso toza awa nde toza awa eza na bato oyo barekonetraka bango kaka nani moto asali bo eloko oyo na ndako soki esalami moto asali yango eza tel eloko nini esalami seke boluka chiko moto asali eloko oyo akotaki wi tomonaki alekanaki awa ndenge biloko ebungi bobenga mwana wana bokota na baveni ya mbangu bokokuta ye bolandi mpe bokokanga ye mpona nini basi bayebi ye soki baaction boyo eza pose bayebaka ke moto asala yango eza tel ntango yesu mpe abuki lipa bayekoli baotambola na ye abimeli bango na nzela bayebaki teke eza ye me ntango bafandi esika moko batumbi lipa mpo balia ye atelemi asali kaka bagene asalaka wana mpana ntango azobuka lipa nde baye korekonetre que c'était le seigneur toke papa Tandis qu'ils parlèrent, ntango bazobeta sikoyo lisolo mpa ba 11 na badisiple na bato nyonso bandimi nyonso bazalaki ebele bazoba tokutani na seigneur ntango asali geste ya kobuka lipa c'est par là qu'on a reconnu que c'était le seigneur na moma bazobeta lisolo wana lui-même se présentant au ye milieu moko mpe akiteli bango abimeli bango mbala d'eux, et moko leur dit, mpe azoyebisa bango boye wana yesu awuti kokufa mpe asali nini asekwi nde abandi kosala bevenema oyo sikoyo ye moko asali nini abimeli bango mpe ntango babeta lisolo wana abi bon nakuta bango kaka na meme sujet mpo nayeba kosolola na bango nde abimeli bango ntango abimeli bango azoloba nini il leur dit, la paix soit avec vous. azoyebisa bango kimia ezala kati na bino nazolinga nayebisa motu moko eloko ya liboso ya motuya kolo alingaka ezala na kati ya vie ya motu c'est la paix. Amen. C'est la vérité. La paix c'est la première bénédiction d'un chrétien. Azangi na ye nano azine mingi te maana kimia aolala lese nyonso ekende yango kimia la paix. soki ozokuta ozozanga kimia luka yesu makasi luka yesu makasi meme ata ndako na bino ozokuta desordre na desordre makelele kimia ezozala te boluka nzambe apesa kimia koma na ndako bokozala te moko pa oleka na moninga na mayele ke ntango mosusu aza na erreur yo mposa nini osupporte okiti eza pasi na tuni eza pasi soki moko azomata tro yo mposa nini yo kita ti nzambe asaka bona batashe ti soki moto azalaka na pouvoir amati tro yo motu oyo ozalaka na se na ye mposa nini okiti osimilie nati solanda très bien okiti osimilie ntango yo mikitisi yeba osani akoloba soki osani akokita mpe kimi osani ekokota kono abimeli bango soloba que la paix soit avec vous Saisi de frayeur, babangi mbala moko mpona komona présence ya kolo nde bible esoloba saisi de frayeur et d'épouvante. babandi kolenga komona présence ya kolo mpo bamisusu bamonaki ye nanu te bazobeta bango lisoloki abimelaki baoyo sikoyo baoyo atura suka wana oyo bamonaki te kolo abimeli bango nyonso bazalaki ensemble nde ntango abimeli bango babangi na kati ya kobanga na bango bible esoloba nini Il croyait voir un esprit. bakanisi bamoni un esprit Mais il leur dit, nde kolo azoyebisa bango boye pourquoi êtes-vous troublés? bokomi trouble pourquoi bozolenga nini Et pourquoi pareille pensée? mpona nini bozotombola makanisi ya bongo kati na bino ya koloba ke bomoni un esprit c'est-à-dire kolo ayebi na oyo bango bazokanisa omoni nde tosola kolo ayebi na oyo ozokanisa omoni nde natei sikoyo conscience ezongi ti makanisi no ekei wi makambo papa azoloba eza ya solo makambo nyonso eleki na vi na nga eza yango eloko baoteya sikoyo moto wana epeli yo sikoyo ti ma apres lelo Aïe. après lelo soki tosilisi kaka kili to moto epeli awa eza lisusu
Mon père, c'est diable à botola. Vous comprenez le CC? Amen. Oye, quoi, qui place boy, oye, quoi, place boy, oye, quoi, boy. Après, moto, on est ici là. Merci. Obosani pe, nyonso balobiao. Obosani. Attention, nous allons la très bien. Amen. Que la paix soit avec vous. Dans la suite, quand vous allez continuer, papa. Amen. Voyez mes mains et mes pieds. Botika kokanisa kanisa. C'est comme si vous avez un esprit. C'est vrai moi. Zanga. Moi, je suis nga kolo na omo nango. Ça dit, ce qu'on suit déjà intention, il y a bien. Zamba y est bien. Amen. Ce qu'on sait, il y a un moto, bando sa lisu. Bayo kite. Amen. Moi, je makanisa bien sur ma toile. Ce qu'on sait, l'élité. Zamba sa jijango. Yo sumuki. Merci. Hein? Amen. Vous comprenez? Parce que quand on va se canisa na kati na bango sans que ba loba na kobanga balobi oyo eza esprit nde to moniawa na tango bazo kanisa bongo kola bandi ko loba makanisi na bango azobisa bango pourquoi bozala makanisi ke bomoni molimo moko awa c'est bien moi pas prouver bango que ça y est nda bandi ko démontrer abandi ko Lucas alobela bango makambo oyo ke sala ke bazwa kimia ba comprendre que oui ezaye nda bandi swa zolo banini. Voyez mes mains. Botala maboko na ngai, botala maboko na ngai. O combien de verset nini? 30 combien? 39e, ok. Voyez mes mains et mes pieds. Botala maboko na ngai. Pe makolo na ngai. C'est bien moi. Eza na signe ya basete babetaki. Bomoni to bomoni te. Itiki lemboko. Oui, tomoni. Bomoni to bomoni te. Ezanga, rassurez-vous que ezanga. Et voyez un esprit n'a ni chair ni Botala! Ce qui boni bano balikambo esprit. Esprit azalaka na ni nzoto ni mukuwa. Esprit azalaka na ni nzoto ni mukuwa. Nakolo ba place wana. Nakolo ba place wana. Siko soki mbinzo, soki ngolo abimi na nzoto mutu ba osala délivrance. Tokolo bani. Ba magicien. Avant mbise bima, abana omonana. Azali na kati aquarium ya lokolo siko tangu yo sambeli mbisa zaini abimi. Siko kolo mukila zoloba esprit azana ni chair ni os. Mbisi chair monani nzoto monani oui ou non. Na lobi mbisi nzoto na ye monani oui ou non. Azana mukuwa oui ou non. So bonde ngulu ngule kanga miyo ebeti yo moko. Siko tato yo pesa ka confiance. Teve na yondo talaka biloko wana. Mutazoloba, c'était bimie na sima. C'était afanda ki wapi. Ce sont des magiciens. Oui, oui. Magiciens avec de l'argent. Mais oui. Amen. Ce sont des magiciens avec de l'argent. Vous comprenez l'avantage? Des magiciens avec de l'argent. Donc quand on a la chaîne, quand on a l'église, on a belé et puis si tu as une église à Mounene, pour que tu sois en Nzambe, mais le corps de Bango, il y a pas de belé. On a volé dans Bible Koana. Yo moi Nzamba solo ko kolandango. Soko kenda kabilo ko yo kacha. La chaîne mususu faut bloquer on a devenu les canaux. Pour soko zate, bana bakoza ba otalango. Il faut bloquer, au bloquer ngo pat. Kindoki moyen le kananda konanga eza siksa nyoso basala ki wana donc ba gangeli gangeli yango po ba pasteur solo keza magie eza lokuta e bata mito bata mito odoka ngo lisusu moto nango esili to esili te siko so eza grâce nzamba pesaki Bible lobi evariaka te ekitaka pe te siko moto ekiti po nani bolinga makama nzambe ya solo bozona na renforcer nazote ya verset ba opesa ndene osani nazolo molimo nzambe pesa ngama yeli na loba bolinga makama nzambe ya propre makama nzambe ya ko forcer te photo bamba maya photo to bokela batu mafuta bachaka mafuta te biso tozala mafuta spirituel Saint Esprit on a tcheba shimo ka tozoteka non eza idolâtrie église abongo ba okene lifelo o to melaka pétrole bakopelisaka moto ya lifelo pa epeli makasi bao baumela te yoka papa Steve amen mais bazala na pétrole na kati isipika nzambe
allumette sur le poussin comme mon il y a bango sepelaki. Vous comprenez? Amen. Vous comprenez? Amen. Pas comment sur le pétrole na pétrole. Mais il y a ça bata azam baina yo. Comment sur le pétrole les matin mon ko sa tayo mon gata yo mon ko. Est-ce que simba? Il simba ta. N'est-ce que sur la notre bien? Amen. N'est-ce que sur la notre bien? Pendant la version papa toke. Voyez ma main, mes pieds. Bon dans ma boko na ngeza bien ngai. C'est bien moi. Ezangai ya solo. C'est moi et voyez. Bon simba pe bomona. Un esprit n'a ni chair. Un esprit n'a ni chair ni os. Comme vous voyez. Ndenge bosomona awa devant bino kenga na nzoto eza penza nga na sekwi na nzoto mususu. C'est moi votre Seigneur. Toke papa. Et en disant cela, il leur montra. Na kati na koloba bongo alakisi bango batali makolo oya courage pa ya simbi. Ah, c'est vrai toi na simbi yoko. Na simbio bobo sani na ibisaka bino jour na tambola likola mai tango suganga c'est un esprit na subino te ezanga esprit na mukuwa te ala musunite Pierre tambola likola mai otambola to tambola te oui Seigneur omonika biloko wana ngai yo siko na bimina nzoto mususu bino boko kufa nzoto poli mais moi je suis votre Seigneur bo simba po bo soa confiance nde baba ndiko simba po bo soa confiance toke papa comme dans leur joie. Ils ne croyaient point encore. Lokola bazana esongo marke ba moniye. Mais ba andi maka bien te. Omoni ba bisunde na oloba. Andi maka no bien te. Andi matin. Atanyo soto sala. Andi matepo. Tanga bimao eloko olia ezate. Siko pona inyo sono oloba. Ah baloba ka bongo. Baloba na bango ka bongo. Ngamoko na oluko eloko olia bango siko balobo na adorer nzambe na offrande. Ah. Nzambe ye mofa yeba nanu ya pesa ngati. Ya pesa ngati siko nga na adore nzambe na offrande. Bongo oza na ngwana ozo ngwa po bota mangina. Ba adore nzambe na oza na ngwa. Na façon za wana nde façon fo salela. Leto sola na tebe. Amen. Abandi ko simbisa bango tango ba simbi. Mais marqué ba simbi ko sebeleza ki me bandimi na nute. Et qu'ils étaient dans l'étonnement. Bazana ko kamwa kaka, baso kamwa kaka. Il leur dit. Papa tombola mungongo, ndengo otangelo boma mate makasi. Il leur dit. Ayabisi bango boy. Avez-vous ici quelque chose? Bobo ndima bien. Il faut que ne suna étape nini ya kolia. Est-ce que a bozana loko moko kolia? Ils présentèrent des poissons. Babimisali mbisi. Ils présentèrent du poisson rôti. Babimisali mbisi kotumba. Soko tali na kutima bayuda. Mingi ora kutaka mbisa kotumba. Bango balela tomsona kotumba makasi. Eza elieli na bango. Mbisa kotumba na nini? Na mapa. C'est-à-dire okuta bango eza ndenge bango baliela. Bino pe na tribune bino bozana biloko bolingaka. Lepte so landa très bien. Amen. Mutula mutaza wana ba mesana na mwa biloko na bango. So ke bato batetela ba mesana na boy. So ke ba mongo ba mesana. So zokuta ba yuda pe bazaki na bo mesana na bango. Metanga Bible papa. Il lui présentèrent du poisson rôti. Ba présenter mbisi ya kotumba na miel. Il en prit et il mangea devant eux. Azuango alie pe liboso na bango. Azolinga convaincre bango ka bandima ke ya solo ezanga. Oui, il leur dit. Nde sikoyo abandi koyebisa bango mate ebandi. Na yo kite mabiloko osala wana. Tanga ngo bien. C'est là ce que je vous dis. Puis il leur dit. Puis il leur dit. Toke nde na yango siko ayebisi bango bolanda mate ebandi pezo suka. Nde ayebisi bango. C'est là ce que je vous disais. Nde yango makambo na bandaki koyebisa bino. C'est-à-dire na passé. Hein? Na oese lekaki. Makambo na bandaki koyebisa bino bana omona on letije. Nde yango makambo nyonso yango yo esalemi. Nini yango esalemi? Lorsque j'étais encore avec vous. Tango nazalaka na na bomoi. Makambo na oyebisa bino yango yo. Et qu'il fallait que s'accomplisse tout ce qui est écrit de moi. Il a fallu kokisama nyonso oyo komama ponanga. Awa mutazolo banani? Awa mutazolo banini? Na oganga te, to solo malembe na sisa mate. Awa mutazolo bezanani? Yesu azolo basiko nini? So boyokaki. Alobini. C'est là ce que je vous disais. Wana zo yebisa ngati oyo yebisa bango.
C'est là ce que je vous disais. Lorsque j'étais encore avec vous, il fallait que ça accomplisse tout ce qui est écrit dans la loi de Moïse, dans le prophète et dans le psaume. Tout ce qui est écrit sur moi. C'est là ce que je vous disais. Il a fallu qu'il s'accomplisse tout ce qui était écrit sur moi. Maman, vous avez filmé pour nous. Et ça question que vous avez dit, oh, vous avez dit, monde entier, vous avez dit, vous avez dit, live. Occupez mon touté, ça va libre. Il y a ça le fort à Tengama. On va tenir le fort, non, il y a boy, non, il y a boy. C'est là ce que je vous disais, Papa Victor. Lorsque j'étais encore avec vous, je disais quoi? Qu'il fallait que ça accomplisse. Est-ce que Moutimoka Kolimbo Langa, Papa se passe en nord, au commentaire, comme interprète les lots. N'est-ce pas pour ça, Papa Moko a mis interprète à Maloboy. Il a fallu. Et Sengelaki. Yo boto le nini ngalo senga batukotoyo. Pasa nzamba basa matata. Ngalo senga bandeko kotoyo yo kanyango mbala moko. Toke kasiluko kangika toke ka mutu mutu bana bénédiction na ya encourager. Bongo te. Et Sengelaki toke ba il a fallu que ça toke. Et Sengelaki eko kisama. Oye komamaki na ngai na buku ya Tokeko oye komamaki ni mona ko esengelaki ekokisama oye komamaki na kombo na nga esengelaki ekokisama oye komamaki mpo na nga na mobeko ya na loi loba loi esengelaki ekokisama oyo ekomamaki mpo na nga na mobeko ya nani ya Moïse. Moïse aza nani? Muyuda to muyuda te? Ndekwa Yesu wi uno famille na bango wi uno esengelaki ekokisama oyo ekomamaki mpo na ngai na mobeko ya famille na biso bayuda. Totiki ye nani? Ye le Seigneur. Hein? Ye kolota, mais ye nzambe, sengelaki ekokisama pona ye oyo ekomama pona ye. Bongo yo ndongo sawa, nini ekomama pona yo? Kitana, la sisa mate ya kote musu, kitana muke. Biloko musu ezali kona très important. Dans le prophète et dans le psaume. Alors il ouvrit l'esprit afin qu'il comprisse. Nana tina fongoli bango molimo, afongoli bango esprit pour ba comprendre makomi. Ba comprendre loko tote ya lelo makamle sozolo ba soki nzamba fongolo molimo pour comprendre bien te pour telema bien te o telema pété et le coca ka watango ke lobby moto wana nyo se sili pe kufina to kutani pe to moto o ya te na oya mais nyo so to lobby ao e pelisa ki o moto mais soki nzamba fongoli esprit mo comprendre exactement afongoli bango molimo pour pas comprendre toke et il leur dit ngaya bisi bango boye. Ainsi il est écrit que le Christ souffrirait. Et comment maki boye? Christ a osani ni? Akonyo koma. Christ a konyo koma. Merci papa le bien bien. Christ a konyo. Et comment maki akonyo koma. Merci papa. OK. Et qu'il ressusciterait de mort. Akonyo koma pa kose kwa na kata bakufi 3e jour. OK. Et que la repentance et le pardon des péchés. Et que la repentance, ngana koma wana pona songa la 44. Et que kobongo la motema. Et le pardon de péché. Pebolimbisa masumu. Serait prêché. Et côté yama. En son nom. Na kombo na Yesu. Na bamboka nyonso. A commencer par Jérusalem. Kobanda na Israël. Na bito solo na très bien. Na lobaki na bino na kata Mateo. Israël a une nation privilégiée. C'est-à-dire quoi? Quant à l'élection, il y a Kobika, comme on a ensemble, Kokota Lola, Israël a une demande à Kosala Tenet ma nation. Akabonne bien. Israël a son botama, moi ensemble. Comment? Nzamba Shabam la Bosala ensemble na yo, Penzambe Bakitanina na yo. Ce qui va botami, Salaka Lemboboye, pour tel ce que Basa Yangai. Et Nzamba so qui t'a dit l'Égypte, le bien ko kango la peuple nangai. Tandis que bakoko na bango bazali susu te. Abraham kufa kala, Isaac kufa, Jacob pa kufa. Mais bana moko ba otelenga na ba nyoko ma quelque part na nyonga bakoko na bango.
ya yoko kitaloba yoko bimisa bango ke basa peuple nanga mais biso toza ndenge moko na bango te nde ozomona différence eza entre mokili mobimba na bayuda bango babotami bana nzambe a partir ya makila biso tobotami a partir ya makila tobotami bandoki bakoko na biso bazala na nzambe te ndenge bango alors biso tobotami bandoki mais biso botokoma bana nzambe bible ezoloba aza koadopte biso mwana oyo baadopte na mwana na nga mwasi oyo oyo batobola matoi te oyo mwana na nga mwasi batobola matoi te mpo abangaka nzambe mwana oyo aza makila na nga c'est-à-dire mpo abénéficie biloko est-ce que fani okoma même na te l'état opesa te opesa te mais mwana oyo aza adopte mpo asenga meme eloko mpa na nga na ndaku ozomona soki ozwi mwana moko bokola to adopte te même pas asenga eloko akomi zolazwela pena te omona bareserve ezali mpona nini baza pena ya ye te so biso baadopte biso na nzela molimo mosantu mais mpo ozala adopte oza na obligation siko fondimela mais bayuda baondimela te bango babotama bana nzambe bana lola mais biso bokota lola fondimela toza na condition moko toza na condition moko donc mpo na israel baza sauve à partir ya abraham muyuda ata akomi nganga ata alati bombe akoti awa bombarde biso nyonso yo moto okufa ondimelaki yesu te okende lola te mais ye malgré alati babombe abombarde biso ye akomona nzambe mpo akokota na nsima mokongo ya abraham ntango bato nyonso bakokota na lola bango nyonso bakokota na nsima mokongo ya abraham ndenge moko te na biso motu moko azo comprendre donc mpo na bango baza sauve mais bazoloba la repentance mpo na biso kobongola motema mpe bolimbisa masumu eza au nom de jésus eza au nom de qui koteya bato mpo na kobongola motema eza au nom de bayebi soki eza au nom d'un prophète o prophète moko abima ya biso o William Branham fondimela William mpo bika balobi makambo ya kobongola motema ezowuta mpa nani ewuti mpa William Branham te ewuti mpa prophète te ewuti mpa ya yesu siko ntango bozoloba tondimela message ya Branham Branham atei message ya nani okona liboma yango biso nyoka kushaki na mwasi ondima nyoka kushaki na mwasi aza na sexe nini akokushe na mwasi siko banda ndima ngo prophète na bango moto atia bango na libulu wana siko abungisa bino na ebandeli na jeunesse abungisi bino deja bokoti zamba bongo siko kobika nde bobika baye lisusu balobi ke ye nde prophète attend de la fin ye nde Eli mais yesu aye azoloba Jean Baptiste oyo awuti kozala awa ye nde nani ye nde Eli avant nzambe aya il faut moto asala nini azala te Jean Baptiste aye avant yesu siko William Branham azala kokufa oui ou non siko avoya ere nini mpo enlever église mpo yesu avant ya fo William alamukaka siti mpo ye nde bopesi na apocalypse soki 14 bolobaka bongo te bakosaka bino bima église ya bongo onasobisa bino vérité te bokasi na yaki apona solo bache bobima baéglise ya bongo mpo yesu aya mutu aza liboso mpo akotisa bato na yesu c'est le Saint-Esprit Amen. lokola ezalaki Jean Baptiste mpo abongisa nzela ya nkolo moto azobongisa sikoyo nzela ya bato nyonso mpo babika seki c'est le Saint-Esprit William akufa aza na kati ya séjour de mort akenda mpe kutu lola te moma yesu akobeta mpo aya ye akoyeba ngo kundeni soki azalaki ya nzambe asolo azozela kutu balamusa ye mpo azala enleve siko bakoso boye mpo ani aloba au nom de Jésus mateya lokuta donc depuis abandele la jeunesse bakosi ngai siko kuna nde na obika omai nde nakangi ntina suka ebande ntina suka o biso tosambelaka yesu te boza ya tribu nini boza kiliti nini o napesa bino kaka kado lelo nabi napesa bino kaka kado lelo nayebi jour na oya lisusu atata bobo ndima napesa bino bakado nyonso o biso toya bamusulman d'accord boza bana nani ya Ismael tobandela ne bandeli Abraham azalaki tata nani ya Ismael ok ntango nzambe aye azoloba oyo akende nani fo atikala
Isaac fatika. Nzamba lobaki nini ya promesse bango mibale Ismaël na Isaac. Nzamba lobaki nini? Oya kende na opese mbongo kuna. Même alliance bon Nzambe tikali wapi? Siko place akio kuna kio kutana naye. Satan. Loba Maomé. N'est-ce pas comprendre? Amen. Nzamba tikali et pas Isaac. Oh kuna kio kuna ngala tu na ba mingi tena ibaka ozo reconnaître Abraham. Oh ouais. Azaki tata nani? Bana nyosa nani? Ya Abraham. Siko promesse ya oyo. Ezaki nini? Babi bengana ya za mwana makangu. Ya ko hériter awa te. Ma kende kuna na opese bozwi. Mais pona Isaac balobi nini? Na yo nazo sala alliance likolo na yo. Likolo bakoko na yo, likolo bana na yo, na kozala Nzambe likolo na bango. Siko tango Ismaël akio kuna kio kutana nani? Amen. Nga lobi Satan na lobi Maomé na lobi prophète. Mais na lobi Nzambe ya biso atikala ki wapi? Atikala kota Isaac. Nde yango biso lelo to yambiti Saint-Esprit. C'est que biso toza na côté ya Nzambe ya solo. Siko soki mutaboyi na ye, na obondela yo. Boya na yo posa ya kobunga. Yo zui grâce te bon bikisama. C'est ça la connaissance. Bobima makambo mabe. Bobima na bizamizam. Croyant en Jésus-Christ. Bon pese mutema. Kobongo na mutema. Kozabonimisa masumu. C'est en Jésus. Quand balobi qu'on pardon de péché, c'est-à-dire quoi? Dans le moment où on dit yes, ok, on suit baptême. Badinusson de maille. Baptême baptême au nom de Jésus-Christ. Dans ce moment-là, on suit pardon de péché. Kobanda Adam Salama Sumu. Si nanga yo botami, bolimi sama sumu anezo sale makata ngozozo pardon de péché na kombo na Yesu Kristo. Amen. Tango ba baptizo yo na kombo na Yesu, obimi, ozu pardon de péché, donc on soit Saint-Esprit. Songa na verset 44 to 6 matin. Na koga otika biloko za na sio wanatin. Ba vrai bord. Na otika ngote, yango fa na récupérer on nanu, na so ngi siko na matin wana. Toke papa. Oui, il leur dit. Ndekolo yebisi bango boye. C'est là ce que je vous dis. Omoni, eza neti regret, kola zo regretter. Omoni, yango makambo na yebisa bino. Lelo soko tali vino ko bo regretter. Olobi ah. Soki na yokaka. Tango papa Nestor yebisa ngai to pesa basengi biso kaka ba $100. Bafuti biso $250 na salaire. Luka ba inspecteur ba senga ka ba $100 po ba tira batunyo so matricule lopango wana. Pesa papa igo. Pesa mwasi na bana bazana mabele. Oh. Nana ba calcul nanu. Na osomba mosika sima. D'abord ba osomba sima na 75 ti le lozo mabele. Orata mabele na $100. Oni le koso envoûté loi de famille. So yesu azo yebisa bango bomoni azo regretter nde makambo na bana ko yebisa bino makambo na bana yebisa bino c'est quoi qu'il fallait esengenaki ekokisama oyo komama pona ngai. S'il vous plaît, écoutez-moi bien. Soki oyo komama pona Yesu falaki esa nini ekokisama na loi na bango na loi ya Moïse ndeko na ye Muyuda na loi spirituelle on Nzambe pa chaki esengelaki Yesu ya kufa aya asala ba miracle asala bikamwa atambola likola mai abongola bambisi amatamata après suka sani a souffrir pa nyokwama soki Yesu azalaki bongo pona yo sikoyo pona famille na bino bakoma nini pona makama mabala. Pona Yesu ce qui est écrit d'accord mais pona biso famille na biso na bimeli bakoma nini pona makama mabala. Bino boza Jérémie 35 était barekabite ke babongaka te basombaka mapangu te babalaka te baresisaka te bakotonga te bino bosala rekabite te bosala rekabite te pana bino komama nini pona Yesu alobi boyebi makambo nyonso komama pona ngai. Il a fallu que le Christ a souffrir. Bien aimé kokanisa te po ozwi libala to po ozwi mbongo ndo bongi jamais obongi te nini komama pona oyo Yesu azoloba nasali ba succès na mati na bikisi bato na sekwisi bato mais nyonso nasalaki ba succès na mati na zwi mais suka oyo komama pona nga eyaki kokokisama. Il a fallu que na souffrir na nyokwama natikala na lingwanda bato babandi kotala bazoloba soki asolo asa mwana Nzambe na makambo nyonso asala ndenge nini akomi ntina niveau oyo mpe aza komisalisa te. C'est pour dire quoi nde bato bazwi na bafamille babongi mais lobi bazoloba ondima te asimba mbongo ebele
asomba ba mapangu na bapoto na banini mais to comprendre peut-être makambo komela ye na ye moko ndenge biloko nyonso esili ya comprendre ngo eza bien te lelo oza boye ozomona ndenge toza bien lobi oyo ekomama nde fo ekokisama nini na niveau ke bato ntango baya balobi est-ce que ezaka ye donc motu moko ozotala na kwe est-ce que eza ye mama nanga mokili azalaka ministre vraiment sapato kutengama na biso vioyo soka okita na grand hôtel bato nyonso soki obeteleka maboko asopi descendre azokaba bambongo mais komi pourquoi po ayebaki te nini ekomama ayebaki te nini ekomama bien aimé loi ya mokili ezalaka loi ya nzambe mpe ezali na loi ya mokili ya bino ya famille baloba nini yes. Ngana komitika te. Pourquoi mitiki ti age le coca boy? Pourquoi mitiki po yebaki te? Po zalaki ignorant. Mais ba Yuda jou ba yeko comprendre. Esther chapitre 4 verset 11. Tango ba yeko comprendre Bible zolo banini. Mardocha ye azo trouver de connaître Esther. Azo bisaye oyebi ke mobeko moko komami po biso sto kufa. Esther azo zong samaloba. Nga moko boyebi kuteka na sana kati mobeko. Loi ezali awa namonaka roi te déjà 30 jours pe namoni ete soki oki okoti ngulungulu ozosala nini ozokufa alors que faire otika makambo osala nani na kokufa nde Mardocha azozongisela maloba zolo baboye okanisa te ke yo koéchappe yo koéchappe te mpo oza na kati ya ndako ya roi c'est-à-dire quoi kokanisa te mpo yo obali nga makambo ya famille ngai omoni te bango kutu ngai nga na bala bango baobala te kokanisa te koéchappe Marco zana ndako ya roi mais yeba ke bitumane so na bato so basala makila ba Yuda tanke zana kata makila ko échapper sono mbongo o échapper te mais tango ba mbongo sila mbongo ezo sila soki ba biba tuba kufa ozo kufa pourquoi po oye komama eza ko batama nesikoyo Mardocha ko la pambolo ndeko nanga Mardocha ko yebisa ye tellement potozwa solution. C'est pour te dire quoi ce matin? Kokanisateur yoza bien. Que bangonde ba onyo kwa. Akufela ko mobali. Akufela pe bana. Ye pena to compléter makamuni ne komela ye. Oyebi loi o ezo pesa ko na yeso pesa pa na yo. Na tuno oyebi so ke sa pe pa na yo. Ne Mardocha ya ko Esther. Eza question ko soit conscience. Eza question ya kosala tende tozo ki pété. Eza question tozo conscience. Nde sala lobi OK. Si tel est le cas, eza na mobeko moke be ebomaka batu, et si sakabatu. Bino bo kende bo gêner pona nga. Nga pe na ko gêner. C'est-à-dire basa la service. Je vais dire à quelqu'un ce matin, qu'on n'a pas mbola au Sinanga. Ce matin, nous sommes à Moutumoko. Service au fala qui va tinda bango basala et c'est salami. Yango to banda qui peut au succès. Service ya ko gêner et si la lelo. Nga bena yena liete. Bon après 12 heures on a tenu na lié bien. Quand tu n'étais mutuna kwa kuna kapela, basa ninga ngulu. C'est ngulu. Na on lié kwa ngate po esanga constipation. To tina ba chaîne. Mama sali ba fufu ya pembe. Asoma mapete. Basa fa linge bunga aluki wa ya minene. Ya moins cher que 1500 na 2000. Oh ya 1500 na 2000. Oh ya moins cher te. Atie to fandi to lia malema. Ona nini? Na to sa musala. Fosko nzote sani. Moi JPB. Amen. Vous comprenez? Amen. Vous comprenez? Amen. Viwana. Il faut to boma bato pour to sala. Amen. Amen. Ah, service oyo on Esther azomsa Mardocha kota yango ese salemi. Ce matin il y a un Mardocha devant vous. Amen. Yo azo baskoni tanga sko OK. Luka va se unir ensemble les juifs. C'est entre verset 15 ou 16. OK. Na katwana verset 15 ou 16. Ensemble les juifs. Va rassembler tous les juifs. Kende sangisa ba Yuda nyonso. Na tongo wa Mardocha sangisa ba Yuda nyonso. Nazo baki sa connaissance. Nazo na bana mo bana na poto bani ma manzambe to. Bazo yebisa nani a rassembler les juifs. Mardocha. Mulimo erreur musika na yo na kombo na yo. Bazo yebisa Mardocha rassembler qui les juifs. Muto rassembler ka batu pona makamba nzambe za kamona mubali. Amen.
Oyoki. Mardoché ça nini? Asanisa bayuda nyonso. Ce matin, il y a un Mardoché. To sangisi bino nyonso. Oto sanini? To attaquer loi. To quoi isango. Mais service c'est salami pe sili. Ce qui bango balobaki j'entrerai. Ezaki pona bango. Mais pour nous ce matin, tozolo ba j'entre. Je traverse. Makamona nzambe. Ezala kondire je. Mais le la jeune zo kande yango ezo salema. Zozo zo yebisa ba yuda nyonso. Boba luka Jéricho 7 fois. 7e fois bokanga kaka. Ah! Mire kokoya. Ce matin tozo sala signe prophétique. Tellement likolo ozo simba ka ofandi mo na maboko no. Ozo loba. Soki bango ba loba ki que j'entrerai na kokota, mais ngana tongwa na zo sala signe mo prophétique. Na ofandi na ngabo sanga. Papa singati. Papa singati. Papa singati. Ils ont demandé de nous. Papa singati. Même bien au moment de Papa singati. Ce matin, ils sont tous à côté de moi. Ils ont aussi mon fan. Ils ont loba, maloba. Ce que c'est qui malade, au lobby boy, na biki. Ils ont ça le mouvement spirituellement. Magamanzambe, balépre batambolika boye. Zamba yoki songo ba champ de combat. Yo zo sala signe moko ce matin grand mille. Ya ko lobake, ngai na traverser na bana na ngai. Ngai na traverser na mwasi na ngai. Na traverser na filo. Ah, mutu moka koko yoka nga ce matin. Quel est ma bisiko zali? Si mo fani na yo. Quand la place aux awana, moi tout les acteurs, au sala mouvement. Ceux qui sont malades, au lobby na biki o. Na biki na kombo na Yesu. Ce que c'est un problème, on le bingai misala na suya ngona kombo na Yesu. Na traverser, na continue na kaya batu basalaka, na continue na kaya batu babalaka, na continue na kaya batu babongaka, to sambali na kombo na Yesu Kristo. Na tongwa lelo nga na réussir na kombo na Yesu. Kaka ndela kosala boye na traverser. Kaka jase na zo pose boyo na zo kende kosimba bosi na ngai. Jase na zo sala église na zo super bien. Jase na zo pose, na zo c'est madame la ministère. J'ai ça le faire les élévations. Les élévations. Dans son monde là. Là sur le constat de laquelle il est pas la maillot. La cantine de voici la maille. La cantine de la bongo. La cantine de la bouteille. Ce qui nous dit à la fois que c'est là. La traversée de zone est là. La traversée de Soussou. La traversée de la ici. Yokare kata suka tango bagangi mira Jéricho koi eloka suka sengala ki batumba mboka amen ozokitsa moto na nzambe moto na nzambe tumboteli nyonso lwa nyonso famille ezake yo ozotala bana noka nde baosentelaka yo papa ozosuka kaka na motema nde ozoyoka pasi elize nini grand papa na bana obango yebisa yo Marlene Basente. Elle a lié tout à l'hôpital 4 mois déjà. Moi, on s'est l'autre main zatin. Mon bal en Wezana. Olivier Oyamangante. Olivier Amangate. Moi, Nangate, ndem ta sente. Hier, mon équipe m'a dit que Olivier Bena. Bana nanga malédiction ni. Jésus. C'est qu'on attend le loyo saïla bango musala. Montre kita. Soko sobota. Yo, moi sinaban, moto traverser bino etumba loi famille. Singa famille katana. Après ko ganga ya mira Jéricho ko ya batumba kimboka. Amen. Montre kita na village ya papa ya mama. Montre kita na bantourage ya ba camarade. Camarade na mo ka ya osong sanga mingi na masanga. Nzoka ndaza kandoki yenda tellement pas munisa que toi nangai moto kita tumba to sambali na kombo ya
na ntongo ya lelo soki balobaki oyo kobonga te na nkombo na Yesu Kristo bonga. Esika bakangaki na fongoli na nkombo na Yesu Kristo. Moto azalaki na baproblème azozwa solution te. Kaka ndenge nazoloba awa solution elanda yo na nkombo na Yesu Kristo. Nazokatisa yo de la